Chemin de la gloire ekoti fort. Succès te. Succès chemin de la gloire ekoti fort. Peuple bien chemin de la gloire ekoti fort. Peuple ezozela chemin de la gloire. Qui réclame le peuple? Le peuple réclame chemin de la gloire. L'album le plus attendu, le plus demandé pour le moment, chemin de la gloire. Oza calme. Chemin de la gloire bato mosusu babe ezoya mpo kokuta. Ekokuta eloko te. Mpe baolinga lisusu babwaka. Bobwaka, bobwaka pena. Bato kutu babwaka na explique yo ti. Chemin de la gloire ebima nzela mona ba album. Mais Rita tikala babimisa album te. Bato wana babimisa ba album na nsima après 3 ans, toke 3 ans. Boye bamisa ba héritier baboni nde tozalaka boye bamisa bawata bana bamisa na mama ya ba 4 ans ya bamboka moko boye evanda na palais bana ba 5 ans na bango moko boye evanda na palais ozelaka komona ke omona ke bakodévoile yango. Héritier batana baza artiste oyo na Congo lelo bakolobele mo bavisa te po eza eloko te. Héritier na bato ebele amema mema bapoto, bato ebele, bajournaliste, banani, atiatia bango na bali amema bango bapoto. Eza te, eza te ke o toke tokotisi nini visa na nini demande na ambassade moko collectif te. Ayo vanda, yaka, kende yo, soki mokonzi, soki nani, yaka, kende yo. Badodi shuku bana bapoto, bakevin cheval bana bapoto, badiedima, bandeko awata bana bapoto, baiso mobali bana bapoto. Poto eza eloko te. Mpa wata mare ya wata akenda poto na business class, azwi mpena visa Belgique business class. Donc poto mpa wata eza nango eloko te. Ba deux to ba trois album na nsima nango. Nzembo nini eleki mopepe ya Fabregas? Totanga antiquité, est ce que na ndenge mabe te, na ndenge mabe te, banzembo lokwa baroi Manitou, so ovandi pene oyoka roi Manitou, ovandi pene, ovandi ono réfléchir, est ce que yebi ngolo abeta nzembo lokwa roi Manitou? Sika bajiko mopepe, nzembo mo eyaka na bamedley, barefrain bele bele bele. Bongo ntango bokobosana na bino makambo yango ya Joyce, mopepe nzembo eza na barefrain ebele ebele na nzembo wana. Yebisanga parole moko ya bien oyo retira, okanga na nini, okanga na mopepe. Ya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe, invitation lokola ardoise, mais avec Given ba invitation en bois neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier, ba invitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden, invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balinga mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow, Given, vous exagérez, on n'aime pas le pays. Bonjour, bonsoir, na babonné nyonso ya Congo Esengo Office TV, très à l'aise de vous retrouver partout où vous êtes. Hein. Très à l'aise de vous retrouver encore une fois na émission na bino, le news de Joyce. Le news de Joyce ezara toujours kawana pour nous la bino ba actualité nyonso ezara na terrain pour nous la bino, rien que la vérité. Awa le côté des kakate. Je passe d'abord derrière la caméra. Je dis bonjour à mon caméraman Berlive, pourquoi pas dire encore bonjour à toi. Arnaud de mon cœur, je dis bonjour à Saint-Patrick Prince, mon général Maëlé, bonjour à Soda Coiffure, désormais Sosa a besoin de poser bien, si la bien, oyeka juste na direction Chopuana, avenue Kelembana Koko, mon salon VIP Zana chez Soda Coiffure. Bonjour à toi, à Gane, jeune garçon, l'équipe bien son sa manzaka na entrée Chopi. Bonjour à Yawili Mouchen plus 243, les vrais étapes à Kebo. Pourquoi pas dire un grand bonjour à toi, à Fondation Moukout avec le président Gibson, hein. Bonjour, Nabino Nosmuningaka, Joyce Tumba, autre Madi Benzema de la presse, hein. Nazara Kaka pour de la Bilo Moussala. Bonjour à BHK. Djibril Biyat, le jeune entrepreneur. Et voilà, aujourd'hui, dans les news de Jess, en tout cas, nous allons je reçois pour vous, moko ka ya ba pandi sangolo kwa nga, na ba analyse, na biso lelo vraiment na lingaki ya zala wana, poto beta non rien que la vérité, to solo la vraiment ba actualité oyo ezo dominer, na osenga vraiment la Berlive, ngolelanga caméra na ba invité na nga. Oh, mais bonjour, Water. Joyce, bonne santé. Santé, ça va, bonne tout. Ouais, calme. Bonne avec maître Kazi. Ouais, son éminence maître Kazi, elle a bien candidat numéro 41 à 41 toujours. Son éminence maître Kazi, pena père, pena Congo uni. Donc, pour rafler, pena ma siège ebele, et puis, namoni, Dodis Mandongo, candidat numéro 511, na wana, toza pena wana. Joyce, merci déjà pour l'invitation. Voilà. Toye pena koloba. Lelo pena toloba. Il faut toloba. So na vandi nazalaka vraiment na besoin ya vérité, nazalaka vraiment na besoin ya lokuta te. Et voilà, obe tokota moment ba actualité ezo dominer, tolali tolamuki, Moïse Mbiye, stade de Martyr. Bon, Na le 27 novembre. Toyebaki ya frère Mike Kalamba eza na le 27 juillet prochain, ya année prochaine, mais tokamwe Moïse Mbiye ayemba moko na Courbir le 27. Par rapport ya annoncement wana, tu peux d'abord dire quoi? Mais déjà Moïse Mbiye azalaka le seul moni parmi ba frères chrétiens, tout ba chrétiens nyonso, moto oyo bato bando ozela pena babeta stade de martyr wana. Frère Moïse Mbiye. Frère Moïse Mbiye. Ah. Ye sikoyo Oh là là. aretourne yango, ta kobuka yango te, pena akopanza yango mpa nsima kosa buki o. Bato balobi Mike nde Te, moto akotondisa ah. parce que ye eza déjà Mike la akobe- la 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 moni Mike promotion eza moke. Mike Kalamba ya kobeta na ye, mais Moïse Mbiye sikoyo akopanza yango mpa sakani, mpo moi na Congo awa lelo na gospel, moto aleki Moïse Mbiye aza te, apena numéro 1 na bango. Mike kutu moto asala succès mikolo, Mike Kalamba. Te, azosala ne Azwi na succès. batrophée. Azosala ne succès ya problème te, mais en matière ya production boye, Moïse Mbiye aza na très professionnel. Abetaka, otala concert na abeta na stade ya Gabon te. Voilà. Ye abetaka, abetaka da bastade, ana bastade ebele. Puis martyr wana, bato ebele bando ozelaka ki après bato babeti-beti, fo tozela tour ya pasteur Moïse Mbiye, la réserve de l'éternel. Mambo osala na martyr oyo toza awa ti. Mais au moins ezobangisa mpe bato balobi mbula octobre, biso nyonso toyebi ke mbula ebetaka makasi, mbula edérangeaka biso vraiment. Eza novembre, octobre, décembre, ntina bajanvier kutu mbula ebetaka, mais pas vraiment. Est ce que mbula ekobebisa concert ya pasteur Moïse Mbiye te? Et puis promotion eza te, eloko elakisa biso ke concert wana esala mpe eza te, parce que baoteka babillet ti sikoyo no babimisi te, promotion moke. Donc tout ça, bomona te ke eza risque akopusa na ye? Promotion ya Mpe stade mpe kosalama nango na un mois ya concert wa tomoni moni yango awa ti bato basali bapromotion ba un mois ya concert. Ah, et puis Moïse Mbiye aza la réserve de l'éternel. Jour wana mpena Nzambe akoimplore mpena mpa Nzambe, ata mbula ebeta, mbula mpe ebeta yango na suka. Mais jour wana mpena bato bazala bien, bafrère nyonso cité Betel, bato tu balingaka frère Moïse Mbiye baya stade wana oyo omona toza na wana. Ah. Toza no Obi awa. Et puis ezala otiela stade oyo. ezala Otiela parmi stade oyo ezala parmi mpenza. ba meilleur stade oyo ebetama en matière ya spectacle, en matière ya son, en matière ya koyemba, mpo ya yembaka mpe nabetaka mpe na concert, eza parmi ba meilleur stade olobi wana. Koyemba bongo, ye na Mike Kalamba, ye na ayemba bien. Nani? Moïse Mbiye na Mike Kalamba? Na Mike Kalamba. Bafrère pena wana bokota biso na faux. Te, obomini biso matière koyemba, yango toti kototuna bango mibale wana na matière koyemba. Bango tu ba bafrère, bato ya Nzambe. So tokomi tokota na débat wana, ekoma mwa mbutu mbutu. Mais Moïse Mbiye pena Oh là koyemba, là. nakoyebisa frère Moïse Mbiye, moni pasteur Moïse Mbiye akoyemba pena stade wana. Okomona oza na francophonie te, omona mambo eleka Nayaka te. te dimanche ngo awa. Oh. Abenganga me nayaka. Omona mambo eleka te. Pasteur Moïse Mbiye abetaka, bato tu bakenda, akenda na bato nyonso. Omona Ezalaka mambo eleka. bongo. Na awumelaka te, amataka, ayaka na en retard. Te, abetaka. Amataka. Awumelaka. Mais awumelaka te na Abetaka. podium. Plein ya craquer. Pasteur Moïse Mbiye akobeta stade oyo ezalaki na plein ya craquer. Ya na baconcert mosusu ya bamartyr lala euti obetama betama, ebetami vite fait, promotion esalami un mois, 3 semaines. Donc ye déjà nazalaka na basali. Pasteur Moïse Mbiye akozala na ba 50 église na Kinshasa. So totyeka na baeglise wana, totyeka na baeglise wana, bafrère tu baya, etondisi nango ya stade. Donc tozala na biso calme, noyebisa oyo stade etonda nango. Mike Kalamba epa babeta stade. Likambo atondo ezala mystique, eh. Te, mais sikoyo Bato mosusu ko baloba nini? Babi este Moïse Mbiye okanisa stade de martyr veme to okanisa stade de martyr showbase. Akobeta yango. 80 000 places. Akobeta yango. Et puis oyebi ke Moïse Mbiye azala parmi bato baréclamaka mingi na baproduction. So jour wana mpena akobeta stade, toya mpena koyoka, toya kokumisa Nzambe na grand prêtre Moïse Mbiye. Donc tozala na biso calme, akobeta stade dada. Aleki, aleki dada, aleki nango. Moni baspéculation nyonso ezokende. Moïse Mbiye mpe na kobeta. Mike Kalamba epati stade na 2024, ye mpe akobeta na ye, mpo Mike Kalamba mpe aza frère na biso, ndeko na biso, abetaka mpe asalaka makambo na bien, ekobetama nango. Mais lokola ya Moïse Mbiye eza nango, ah, faut tosoutenir nanu moto atia liboso ti bango to bato ya Nzambe ti tokolingaka te, tokotisoka badiscussion mo boye na bato ya Nzambe, mpo bango mpena basalelaka Nzambe, mpo Nzambe asacré. Musique na biso tokozala na biso boye koto Ferre Wata basali boye te. Mais na Nzambe tokolingaka te tokotisaka baspéculation moko boye. Moïse Mbiye aza wana kobeta mpena martyr oyo koyoka ye, mpo ye eza génération nyonso, bana mike baoya, baoya bana bandako wana omonaka babimaka te, wana babima jour wana mpona stade ya frère Moïse Mbiye, la réserve de l'éternel. La réserve de l'éternel, voilà. Je dis bonjour à PDG Olang, vraiment, Motema Mama Debo. Ah. Na peso baba mbote peso zali. Ah, pesi ma Debo mbote. PDG Olang, ah, PDG Olang. Tozozela kaka. Tozela toleba ti. Voilà, tokotala na baactualité ezodomine. Tolali, tolamuki, tomoni Héritier Watanabe as'annonce vraiment. Tomoni na bapage na ye nyonso Chemin de la gloire, oyo bato mokili mobimba ezozela, oyo monde entier bazozela. Mais à notre grande surprise, na kolance na bapage na bainstagram na ye, na affiche wana, atie bapré-affiche en fait, parce que fiche finale tozozela, atie basmiley ya koseka. Les gens se posent des questions. Bato mosusu babengi nga: koseka wana eza nini? Baosala oje. Baosala oje, oyeba te. Baosala oje, oyeba te. Oh, baosala oje, oyeba te. Baosala oje, oyeba te. Oh là là! Koseka na baosala oje, oyeba te. Jango eza nini, koseka wana? Donc lelo babi peuple ezo réclame kaka Chemin de la gloire. Mokili, mokili mobimba ezozela yango. Donc eza l'album le plus attendu pour le moment. Parce que omoni koseka wana, baosala oje, yo oyeba te. Kende na yo, sala no bamakambo na yo, miboma, mibunda, mikata, yo baosala oka je, oyeba te. So place toyebana na yango wana, ocomprendre na bato nyonso. Ekozala son, ekozala nini? Na makambo nyonso. Azobombela ofait bato nini? Parce que les gens Na makambo nyonso. Est ce Chemin de la gloire ekozala plus que mi Eza meilleur album Héritier ya vie na Chemin de la gloire. Biso toka na studio, toyokaka, eza meilleur album oyo Héritier akobeta na vie na ye, Chemin de la gloire. Et puis esisa makambo nyonso oyo eza awa, tomona na terrain abuzoba nyonso eza a esila vite fait. Est ce que mo boyebaki Chemin de la gloire ezoya kokuta mpe biloko ya makasi na terrain? Wata kuta déjà babiloko ebele, asakana nango déjà, betango badadadada, longo nango vite fait. Eloko ya makasi eza te, eloko eza te. Yo mo te kaoseka, baosala oje, oyeba te, ocomprendre te. Moto abatami aleki mayele. Ozalaki na besoin babimisa bato, babimisa baalbum po bino boyoka baalbum ya bato? Biso tobangisa bamisa album na bato, tomisa baalbum banzela mona bato. Bato babangaka na Congo awa, ebetaka mpe ebeti koleka baalbum ya bato wana. Soko tokobanga bato na ndenge ekita na moto akobanga na Congo, ekita na moto akobanga na Congo te. Aya boye akuta Boyamba baretanda baza miso makasi. Miso makasi te, azalaka nde sûr na ye. Héritier aza sûr na ye, ayebi, ayebi oyo aza. Héritier Watana baya kuta bato ebele wana na histoire ya Maison Mère, bato ebele baignoraka yango. Aya kuta bato ebele wana bayembaka yembaka, mais Héritier mpena aya wana, s'imposa. Onga grand chanteur, onga nani, aya mpena wana, s'imposa, as'imposa mpena. Bato tu moni, bato tu wata talaka, baloba balobaka na batv, asekaka bango. Mona mpena mission mo elingi na TV, wata kaka collègue na wata kaka collègue na Héritier Watana, batelemi kuna, yo kuna. Aza taka grand esprit. Te, tosalaka boulot, tosalaka boulot déjà. Aza bwana cordon, bajournaliste baza, ezaka bongo déjà. Aza bwana monteur, patron chaîne, paza patron chaîne, aza collègue na yo. Ah bo sikoyo cordon aza collègue na yo te, aza collègue na yo, aza chef na yo, aza chef na yo. Te, aza chef collègue. Aza chef. Kabola lisangu na nga, aza chef collègue. Aza chef na yo. Omoni siko wata abetabeta te, bato ebele totalatala yango na bémission. Omona motu maleki oyo ekita telemi, aloba yo mpo oloba Chemin de la gloire ebima, ocomprendre ke bato ebele baosala bino bagemo ya kizengi, bocomprendre na bino makambo te. Soki tokoyebana na terrain. Chemin de la gloire yango, Héritier Watanabe amemi biso na rumba nini to na couleur nini? Parce que eza na extrêmement bezotambola ya clip déjà. Moi je dis félicitation mpona mona déjà clip yango ezotambola na bastatut Héritier Watanabe na bato. Te, wana eza featuring? Wana eza miange mi de moto, wana eza featuring ayemi na ndeko na biso Mostino Lansar. Mais bato bakoza kati ya Chemin de la gloire. Chemin de la gloire eza lokola mokolo moni, mokolo Nzambe ozonga, moto ayebi te. So tovandaka, tolali, tolamuki, Chemin de la gloire yango ebima te inaperçu. Obi te akoannonce, mais siko date wana, jour aannonce, bino to bokama ndaka ebimi boye. Ntango Chemin de la gloire eyebima, po kalalalala yo ebima événement monene, mbamu elandi yango. D'accord. Oh, Héritier. Stade de Martyr, maman, Chemin de la gloire. Oh, événement monene fo ezalaka Stade de Martyr. Événement monene fo ezalaka Stade de Martyr. Bino bozova bozaka na somo. Événement monene fo ezalaka Stade de Martyr. Kasi awa na Congo, Stade de Martyr nde yango wana. Fo ezalaka na Congo. Babi ebongo fo ezalaka na Congo. Babi, babi Héritier Watanabe babeke nzungu oyo ezo réclamer. Babi eréclame nde. Bato to babeta concert awa na nzongo oyo, concert eleki ya wata eza te. Nazo explique, nazoloba na yo ti. Baplan baninga basalaki, ba VIP eza nde moko. Yo osali plan, oyembi te. Ba VIP ya baninga na bino eza nde. VIP kokoloba te, mpo VIP eza mokili ya wata. Moni mambo ya VIP na Congo, so tolongoli papa chéri wata. Ah, oh là là, bo le roi de la forêt. Le roi de la forêt aza déjà grand artiste, abetaka déjà babokama bawera nsana na ba VIP wana, kolobele mambo wana te. Oyo nsana abetaka da ba VIP wana, mais sikoyo namoni na ndenge mambo eyokende. Wata, Wata mpena avandaka mpona mpena ke concert $300 VIP, bato baosomba babillets. Eza te oyo ndeko ve nanga moko boye fa apesanga invitation akota te. VIP mpena $300, $200 na Congo. $500 VIP. Te, biso omoni concert, omoni concert mpo mona fo billet ezala ti yo na olakisa mpena ke billet Héritier yango, concert VIP $300, normal $200. Bato baosomba mpe bavideo ezali. Aza le seul artiste na Congo awa abetaka baconcert wana ya ba VIP. Lelo abeti 200, lobi abeti 100, lobi abeti 50. Eza kaka ye. Moni makambo togangaka kaka, bato balobaka, lobaka, lobaka. Lelo Héritier aza artiste oyo areprésente jeunesse, aza artiste oyo osala fierté ya Congo. Abetaka ba 4 terrain wana te, terrain wana. Sikoyo histoire, tozala clean. Banda Fabrice banda mama VIP, abeta na ville, so abeta na 4 place. Abeta na Romeo Golf, abeti na Showbase, na Memling. Memling ezala lokwa ndako na eloko, azala na relation moko wana, babetaka chaque fois na Memling. Mais oyo mosolo oyo naloba na okosa, eza lokwa ndako na ye, akozala azala na relation moko boye kuna, yango babetaka betaki baconcert bona okoso. Attends d'abord. Na mboka oyo, na mboka oyo, yo deja ovanda, yo deja ovanda na mboka, omoni mpena Fabrice atie banderole, abeta na Hôtel du Fleuve, domona ngo. Je dois vérifier. Keluka. Koyo lobi ni Fabrice nde obeta Memling bongo. Aza na relation moko ezalaka na Memling wana, yango ndetaki betaki baconcert. So 2024, $300 bon, réclamation ya Maestro Fabrice abetaka ba VIP. Oza journaliste, okende jour wana, fo mona mpenake moto oyo asombi billet ya $300. Tozalaka no na Rotana, je crois ozalaka ti omona mpenake bato baoya baosomba mpena ye mpena boye te, 5 billets ba $200, $200, bazofilme. Eza te ke bapesi bato babillet te. Et puis yo ozalaka na oti mambo awate ezalaka te o fopesa moto billet. Toa na 2023 ti bande ebandi ceci, ntange na Fabrice concert oyo abeti ya VIP. Awa cordon clégie fo asala biso checking, asala biso. Fotangela nga ti eza na bato ebele oyo balingaka basous-estime Héritier, bakiti na bandenge moko. Mais Héritier aza parmi baartiste oyo lelo baosa fierté. Et puis na biso omoni Miange Mi Demo, ntango oya ebouleverse badonnées ya mabe. Pardon, Miange Mi Demo déjà album eza na 3 ans sur des marchés, ebetaka kaka, ebima nzela mona baalbum mosusu. Bato wana babimisa baalbum, moni toza na 3 ans, nga nabimisi album, tobimisi nzela moko, mais yo obimisi ata ba 2 to ba 3 album na nsima nango. Mi Ange Mi Demo, nzembo nini eleki mopepe ya Fabregas? Totanga antiquité, est ce que na ndenge mabe te, na ndenge mabe te, banzembo lokwa baroi Manitou, so ovandi pene oyoka Roi Manitou, ovandi pene, ovandi ono réfléchir, est ce que yebi mokolo abeta nzembo lokwa Roi Manitou? Tika bajiko mopepe, nzembo mo eyaka na bamedley, barefrain ebele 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 bongo mo bokobosana na bino mambo yango ya Joyce. Mopepe, nzembo eza na barefrain ebele ebele na nzembo wana. Yebisanga parole moko ya bien yo retira, okanga na nini, okanga na mopepe eloko moko pene ovandi, so ovandi bobi te, aloba pene eloko moko boye wana baloba ozonga te, okende mpe lokwa mopepe. Boni wata ntango ayebeti na kati ya Miange Mi Demo wana, towana banzembo lokwa ba Tsunami, ya na banzembo lokola ba Septana. Mwasi mpena olelake mobali na ye banda banda alaka ye libala, banda alaka ye libala ti lelo abalake te. Oyoki soki lokwa nzembo lokwa Septana, soki ekopesa mpe mama mposa kobala te, kodekute mama mposa kobala, po eza na maloba moko boye elobama na kati wana, opona mpena ke intelligence artiste ebendani mpena mosika, artiste apousse mpena réflexion. Soki obokoma otya Héritier na baterrain moko boye, bosangisa sangisaki na bato moko boye, ana niveau wana te. Héritier abetaka mpena ke abetake ya concurrence loyale. Héritier abeta na, Héritier abeta peut-être na nini, na Showbase, omona mpena grand pote Koffi Olomide abeta na so posani liboso na kotana, oyoka artiste mosusu abeta mwa liboso boye. Maisha siko mokonzi ya ville na génération Héritier, moto aleki aza te. Ah, oh là là, ya solo wana. Moto aleki ye aza te na ville. Oh là là. Aza artiste oyo abetaka baconcert. Aza te ntango na biso, aza te, aza te na génération na ye, motu te, moto aleki ye aza te. Bando tangelo ekisa abeta ba 4 concert na semaine, oyebi. Tobeti mpena lelo, tobeti na Champagne Bar, lobi tobeti na Grand Baoba, et puis eza te ba $20, $10 te, $50, $100. Aza artiste oyo lelo. Aka mpena so atie libaya, bato bayaka. Eza na baartiste mosusu baka so batie libaya, ekomi kabola invitation, pesa kuna, sala boye. Ekisala na nini wana te. Neti semaine oyo kaka tokobeta deux concert, omona mpena ke grand prêtre aosola mpena na Faci Beton. Faci Beton mpena atelemi biso, on va prendre une photo, photo check. Maa Denise atelemi. Neti dimanche tozali na Rotana, maa Denise mpena tindi: allez, allez-y, appeler Héritier, Héritier, et tu passes demain au bureau. Parce que yo artiste na bongo, yo mbebe kaka yo mekele. Maseke mpe ebele bato mpe baoza bayisa bango bableka bureau. Obi ebele baoza baleka bapesa. Nesi lisolo maa Denise, totika na biso. Voilà. Maa Denise abi, maa Denise abi, botalisa na bino bajeti eza nde moninga na bino ti. Voilà, comprendre wana eza ambiance ya émission. Toza vraiment tobetaka pembe nde tayesaka bino so navandi naka na beza vérité, naka na bezo lokuta te. Tokota d'abord vraiment mpe na baactualité, affaire 54 visa oyo babi na génération oyo moto azwi bavisa ebele lokola Fally Ipupa aza te na génération na bango. Tolongola vraiment baKoffi Olomide, tolongola ba Werrason, tolongola ba JP, tolongola bapapa Wemba na génération na bango. Balobi affaire 54 visa oyo vraiment ezosala makelele. Il faut pas kosangisaka bamakambo. Moi, ntango baloba na génération, bana bato oyo baocible mpo nde sécurité, mamba wata mamba visa elobelaka eloko te. Ah, babi bapimela bino kutu États-Unis awa. Te, bapimela biso visa États-Unis te. Toka na bavisa na biso, toka na bapermis de travail na biso. Ezali ezaka juste kaka mwa quelques démarches administratives ye mpo ma mosusu tolinga odévoile. Toyebi ke na minute oyo naboyi kaka koloba, naboyi kaka koloba. Mone bato bagangaka kangaka o visa moko boye, bamisa vérité baboni nde tozalaka boye. Bamisa bawata baka bavisa na mamo ya ba 4 ans ya bamboka moko boye, evanda nango na palais. Bana ba 5 ans na bango mo boye, evanda na palais. Ozelaka komona ke omona ke baodévoile yango. Héritier Batana baza artiste oyo na Congo lelo bakolobele mo bavisa te, po eza eloko te. Héritier na bato ebele amema mema bapoto, bato ebele, bajournaliste, banani, atiatia bango na bali, amema bango bapoto. Eza te, eza te ke o toke tokotisi nini visa na nini, demande na ambassade moko boye collectif te. Yo vanda, yaka, kende yo, soki mokonzi, soki nani, yaka, kende yo. Badodi suku bana bapoto, bakevin Cheval bana bapoto, badiedima, bandeko awata bana bapoto, baiso mobali bana bapoto. Poto eza eloko te. Mpa wata mare ya wata akenda poto na business class. Ah, azwi mpena visa Belgique, business class. Donc poto mpa wata eza nango eloko te. Bazwi visa na bango, c'est bon, bakebeta baconcert na bango, eza normal. Mais neti kolobaki na génération Héritier otane mama visa elobela nango eloko te. Akolala pa lamuki, alabi Joyce Mélodie Zini Delon, ale boya Canada moko boya ofeli boke vite vite fait, hein? Vite fait boke na bino vite, boke mwa tour, bozongi mpe boya, bozongi mpe bona visa combien d'années? Visa, visa 6 mois. Bon, nde boye boye bosali 2 mois, bozonga susu. Bato mosusu nde baa na baproblème ya bavisa, nde fo batake bango bapena na problème ya visa. Basala baorchestre mosusu na Congo, oyebi ke ya na baorchestre mosusu ezaka pena na Congo, esala mpe ba 3 ans, 4 ebino bakende ata Côte d'Ivoire apamba te. Oh là là, wana ndeti orchestre nini? Tomoni ya bato nyonso baobima, tomoni baorchestre nyonso mikolo baokende, baobima kwenda vutuka apparemment aéroport. Akenda poto na délégation, bato bele bakei. Eza te bosali mwa tri moko boye. Donc mambo amoni mambo ya visa na mambo poto, donc chez Héritier eza nango babiloko moko boye vite fait. Goga baza na facilité ya olala pa lamuki boye sans visa, eza eloko te. Tokogangelaka mambo ya visa na TV te, tobeta nde musique, eza distraction. Peuple ezozela mi ange mi démon, priorité. Chemin de la gloire ekoti fort, succès te, succès. Chemin de la gloire ekoti fort, mi ange mi démon ekoti fort. Peuple ezozela Chemin de la gloire. Qui réclame le peuple? Les peuples réclament Chemin de la gloire, l'album le plus attendu, le plus demandé pour le moment, Chemin de la gloire. Donc poza calme. Chemin de la gloire, bato mosusu mpe babe ezoya mpo kokuta. Ekokuta eloko te. Mpe baolinga lisusu babwaka. Bobwaka, bobwaka mpena bato koto babwaka. Na explique yo ti Chemin de la gloire ebima nzela mona baalbum, mais Rita tikala babimisa album te. Bato wana babimisa baalbum na nsima après 3 ans, toke 3 ans. Chemin de la gloire ekokisa 3 ans le 29 a kala te, ekokisa 3 ans et le 18 décembre plutôt ekokisa 3 ans. Chemin eh mi-ange mi-démon, parce que Chemin de la gloire ntango eya, oh nga nayebaka o nga boye sokotala yo. Voilà, en parlant un peu de nzembo oyo ya 2014 oyo ezo vraiment toyebi te, eza mbutu mbutu oyo parolier akotisi, tomoni baspirites bazolela o nzembo na biso, bayembi yango. Nzembo yango d'abord tobi toyeba ezalaka vocal ou bien ezalaka nzembo moko oyo Héritier Watanabe atya na Maison Mère? Essaie un peu d'expliquer. Babi eza na nzembo moko ya Héritier Watanabe, ba spiritas bazo réclamer na banzela. Ebimi na album. Bayoki yango, il paraît son nango ndambo na Dynastie. Po tobiki Héritier Watanabe bama makambo wana alingaka no oloba te neti makambo ba parole en tout cas. Moni lelo bato nyonso baozela Chemin de la gloire. Moni distraction nyonso oyo ekoyana mpona badistraire Wata. To na temps ya kokota badébat wana te, inutile. Bayemba nzembo ya Wata, bayemba nzembo ya Wata te. Bavrai spiritas lelo baoconcentre Chemin de la gloire, c'est ce qui est important. Wata kovanda ta bando, tala nzembo mo ya 2004, tala lelo sikoyo banzembo Wata na Wata, ana ba DDD, ana ba chef d'œuvre, ana ba BM, ana ba Tout en noir, ana ba Cure d'âme, ana ba Gombe na Gombe, ana ba Ma seule raison. Nzembo Lise Pedro ayemba, star ya lelo, moto aleki bango tu, star Lise Pedro ye mpe star aleki. Moni bato tu bayembaka lelo, star na bango ye wana Lise Pedro. Siko abandoki as'intéresse na mamo boye eleka banda kala. Focus eza Chemin de la gloire. Makambo wana kutu eza important te. Bato balinga bakotisa badiscussion wana, bolinga bokanga, bosala promotion, basala promotion ya album na bango euti obima, eza important. Promotion ya album oyo euti obima oyo eza important. Bafutilité inutile, badistraction inutile, kokota kota yango, c'est pas important. Wata kutu aza na tanga te. Mambo wana kuboyeba, Wata ayebi yango kutu te. Mo mambo wana ayebi yango kutu te. Puis bavrai spiritas babeta liso wana te. Eloko eleka na 2014, mambo kala makasi bongo, bavrai spiritas babeta liso wana te, c'est du passé. Donc focus eza Chemin de la gloire, eza distraction. Oyebi oke mpe maleme maleme mpona suka émission ya biso. Oyebi biso Wata so album Wata ebimisi, distraction ezalaka te. Omona mpena baspiritas, bana mai tout, babérets rouge, banani, bango to na baspiritas bakoconcentre promotion ya album. C'est ce qui est important. Boconcentre promotion album na bino, mpo oyebi na vie so wana objectif moko bocourir, okoma oluka okota babiloko moko, même na bale ezalaka okota badistraction moko, omona kaka ekomo faire chier yo, ekomo okiti, omona ke album nondo obimisi, olie ezala na succès, olie balobela yango na internet, c'est comme na batitre, olie batya mambo album no, bakotya mambo album te, bakomi otya bakombo ya bato. Distraction. Na baminiature, olie batya mambo album na yo, bakomi otya bakombo ya bato. Et pourtant fallait batya na miniature, batie tie album na bino ebimi, babeti beti yango. Donc c'est ce qui est important. Yo wana eza important te. Biso eyembami, eyembami te. Est ce que oyoki moto moko boye aleki na TV alobela mpena Wata? Bafrère, po tomoni lelo bato ebele mpe bambri baza aya mpena olobaka te. Tala ota na tanga na te goga lelo air oyo moto alala na studio, alamukaka na studio air oyo opesa bino, oservir bino. 96% yango ti lelo babi 100 nono ekoki kaka te. Mi-ange mi-démon, Chemin de la gloire eza album moko boye, eza na bavariété, eza na bason ebele, eza album moko. Omoni jour ebima, ntango oyoka yango, ocomprendre mpenaki talaka sikoyo Wata bayembi so na liste te. Basurprise eza basurprise mosusu, todévoile yango ndambu ndambu. Bayembi so na chanteuse na biso, danseuse na biso Lise Pedro, bayembi ya mabe. Banzembo eza wana ya banzembo ba Yannick Ni ya Rombox, napesi bambote ebele. Yannick Ni ya Rombox, très très fort, fo bwakaka ye. Yannick Ni ya Rombox, le millionnaire Rombox, napesi bambote ebele. Siko neti nzembo ne ebeta beta beta, banzembo baka na bajobo kuna, ebeti beti beti vite fait. Eleki nango. Oka moto bayembelanga na jobo, nzembo Yannick ya ntango eya. Mais oyebi ke 96% album eza déjà, po mokonzi akoke poto lelo, azonga France lelo. Moni dimanche. Te, tozali na baconcert. Tobetaki samedi, yo tozalaka, tobetaki samedi, tobeti mpe dimanche baconcert ya présidence. Omona ye baimage, bokotya mpe baillustration nango awa. Wata pena na Faci bazosola. Siko lelo azwa vol na yo, aoki Paris, akisala affiche ya album et puis date ya album. Ebima. Mpo makelele esi. Makelele, musique ekomi elengi. Musique elengi. Et non, tout ça d'abord, analyse moi pour la musique na biso. Apparemment tokomi koloba rumba na biso tokenda kokoya rumba, bazobotola biso yango, toyaki ya toyokaki bafrançais lelo na kozotala ke la musique na biso vraiment nde tobanda olingela rumba na biso. Tu te dis quoi vraiment na mopepe oyo mo ezongi vraiment? Rumba eza patrimoine. Ye comprendre ke bato nyonso bakendaki, bato nyonso bazongi na rumba. Rumba eza patrimoine national lelo oyo UNESCO eyebi yango, ereconnaître yango na monde, donc patrimoine mondial plutôt. Rumba donc eza musique oyo faut topesa yango valeur. Ezalaka nango bongo mpo oyebi lelo bato ebele balingaka bacombattre musique na biso. Omona penake même baphénomène combattant ezalaka na bato mosusu baka na basima nango. Bamona penake mwa clique mwa ya pays mwa batiaka wana mpo bayebi ke Bino so bozaka au top, bobeta ba grande salle, bobeta ba nini, donc bozala kaka likolo. Yango omonaki bakocombattre musique na biso neti ba grande salle wana. So ezalaki combattre, azalaka te. Olingi omona mpenake ndeti baartiste lokola ba Innoss'B abeta, moni babiloko nyonso bomona. Abeta beta basala minene. Beta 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 yango. Baartiste lokola Héritier Watanabe kutu anga sakana sakana na basale wana, tellement que toa combati par phénomène combattant. Toluka des voies et moyens makambo wana esila. Mais rumba na biso lelo eza mpena patrimoine. Ovanda mpena boye, otali baémission moko belekaka na bamboka ebanda, noyoka batie rumba congolaise, monake bavandi balobela rumba congolaise. Baartiste nyonso baporte pierre mpona rumba wana. Eza mpena important mpo lelo soki toke place moko boye, pays moko boye, baloba, ntango baloba la RDC, le léopard, baloba mpe le pays de la rumba. C'est ça. Ok, barumba oyo bapapa Tabu Ley baporta drapeau likolo, bapapa Wemba, grand prêtre, baporta drapeau nango likolo. Parce que lelo baartiste oyo baoya baprécurseur nango, donc il faut bazala na place oyo eza mpo rumba ekende liboso. Important yango mpo tosala baartiste congolais totombola rumba. Okebeta na Portland, na salle moko yaka na States wana, rumba. Mais obe nini esalaka ke Héritier Watanabe elaka akenda, alinga juste baproduction na ye ya minene libanda ya mboka, bakombata batelemela yango? Ezalaka pourquoi? Tomonaka soki as'annonce abeta na salle moko boye, po kaka bakombata bamenace concert na ye, babebisa yango. Ezalaka di ya quoi envers? Te, mesaka Héritier te, tous les artistes congolais, bango nyonso. Te, misusu omona mpenza atie mwa nini, abeti na suka, ata balance esalami, me mabe ifo yaka. Neti le roi de la forêt a komona. Aza grand artiste ya mboka na biso, me basali nini? Bapekisi ye. Donc eza phénomène moko oyo faut totelema. Eza nango kaka Héritier te, eza nango kaka ye moko te. Ye aza mpe moto na tema riska. Moni série, bato nyonso moni, bango nyonso bato baoloba série wana. Soki okombate ezalaka makasi, ariska mpena akenda tia salle balance, banila concert 30 minutes avant concert ebanda. Oyo bato ebele bakoki asala yango te. Bato ebele bano anile baconcert na bango. Moni awa kaka avant kutu bakende, oyo akobeta na Belgique baanile, oyo akobeta na nini baanile. Mais goga série wana mpe mambo ya visa, olobela na visa eza mpe pasi. Akenda vraiment na Série wana visa eza pasi. Wata akenda na bamusicien, baCédrik Mbongo, bave nanga Cédrik Mbongo, bakenda poto ba série wana, baliz Pedro, bajulia Chituka, bakenda baparis wana, bakenda babeta yango vite fait, tellement bakenda ye mpona boulot, basala nini? Bazonga. Donc eza nango na contexte wana olobi, eza nango kaka Héritier. Nayebi ko elati mpe kokima ezala mwa pasi. Okima ndenge artiste, orchestre présidentiel, Facha yebi bamusicien. Voilà, on est bien cette émission. Nous sommes déjà à la fin de cette émission. Joyce. Je dis encore merci. Orchestre présidentiel. Boni Facha na ramonga yebi Francis Dubai. Francis Facha yebi. Lui, c'est Francis Dubai, le porte-parole d'Héritier Watanabe. Et Facha bina yebi ye. Orchestre présidentiel eza na ba norme nyonso. Orchestre, badanseuse baka na bacar oyo bapatron baorchestre mosusu bazalaka nango. Ah, oh là là. Oh. Ah, oh là là. Ana juke bapatron baorchestre mosusu ebele batambola na orchestre bongo, yongo comprendre na bato. Oh là là. Lisa ana juke, Jack Love ana juke. Oh là là. Charlie Liboke. Oh là là. Atambola na marque X sika full option. Oh là là. Orchestre bongo, comprendre orchestre. Oh là là. Boli makambo to bato baoloba toyeba mi-ange mi-démon ebima e sur le chemin de la gloire ebima. Oh là là. Bo comprendre mpena ke balobi neti baloma bato mosusu yana wana succès kaka ye na succès kaka na tshombo atindeli na Bluetooth. Oh là là. Voilà, nous sommes déjà là. Batéléchargeaka album, bastreama, oh, bastreamaka album. Ah, oh là là. Mais bafanatique mpe lelo vraiment bakoma osomba baalbum ya bamusicien na bango mpona kotombola, mpona kokomisa bastar na bango bariche, mpona kokomisa bamusicien na bango mpe bariche. Eza ya koforce te, ote toforce, toluka motu moko boye asala boye te. Biso mpena baspectacle ezalaka naturel. Somba pene, puis moni mama babavi mama bandi emona atake biso towelaka te. Moso okoti na biso na biso, omonake bato bagangaka ngai na hit na mboko, otalaki nzembo batie nzembo na nzembo Héritier Watana, bomonaki oh, yo olobaka ezalaka hit, mais omona boso otali streaming eleki yango, otie ba BM, otie boye, otie baclip, bavie nango na bayoutube eleki yango. Donc aza artiste ya kosous-estime, aza parmi bameilleur ya génération ya lelo. So batangi d ifasa. Voilà, te ye mpenza kota mama na parmi trois soki otangi nga na tie d. Ye pa bino na tie bango mosusu. Voilà, nous sommes déjà à la fin. Natanga na bakoma bataleki, natanga. Tanga. Te, no tanga te. Te, tanga. Te, ah, tozala na besoin vérité. Tanga na yo. Aleki bato ebele. Te, watana baleki. Ah, bato nyonso batiaka makele na bataleki bango. Banani? Ndeti banani? Ah, bato nyonso batiaka makelele wana. Bamoni bato nyonso batiaka makelele wana. Ah, oh là là. Wataleki bango. Yana bamosusu bazwaka chance, abandi carrière liboso ye. D'accord. Mais moni so totie mpena mambo etali. Wata na bato bagangaka gangaka oh wata eh. Oh wata petit chanteur wata ya pena bakota na studio ba grand chanteur nyonso baza bayesa te prese le roi de la forêt oyembi bongo oyembi mabe faut bongisa boye eza te mpona kolobaka yoka boyemba te mais apesi nuance moko faut sala eh, goga asala yango ayemba na ba grand chanteur nyonso bato babangaka na mboko ayemba na bango epe ti lelo wana 23 ans so 22 ans de succès ya tiki lelo alaka nango banda banda succès na na 97 ti lelo héritier azalaka na succès ti lelo ti lelo ti lelo toloba alaka na succès héritier watanabe banda premier vocal asala na maison mais ti lelo asila te mais na bato mosusu omonaka banda pena carrière boye ekomi na suka ekomi ekomi temps moko boye omona eh akende wa bango eh mona pena bato mosusu babetaka mpe na mboka mpe grand artiste bakobeta mpe bakosala mpe 3 ans na kin abeta concert vip te o abeta concert moko ya public fo abeta na ba ntango okuti fo abeta place moko boye mais soki wata alekisaka kimoni soki aza na kin alekisaka une semaine te so abeta concert yo kutu oyebi makambo wana D'accord, nous sommes déjà à la et puis martyr na biso mpe bobosana te martyr ezoya Ezoya. Bino. Puis to annonce moko mpe ya monene eza kala te awa kaka décembre awa na mama bavisa na boolobela débat na nyonso esila Esila. nango. Esila Et vite voilà, fait. nous sommes déjà à la fin de cette émission. Je dis un grand merci derrière la caméra à toi Arnold. Hein. Je dis un grand merci à toi Berlive, pardon, Nana Boloba Belor, Berlive, Mambote na bato nyonso balingaka yo, programme ya la team Wata, programme ya héritier Watanabe c'est comment ba pemi to ndeni. Merci na bato nyonso basepelaka nga wana namoni son éminence maître Kazi le péché mignon Congo uni en avant toujours donc candidat numéro 41 na FNA donc bana FNA bo soutenir son éminence maître Kazi mon papa merci pour tout namoni honorable Dodis Mandongo honorable Dodis Mandongo na FNA wana pe numéro 511 donc bana FNA bana Yolo Bandal Kauka donc Baselemba Obombo to voter honorable Dodis Mandongo honorable Jacques Chamba hein, honorable Jacques Chamba honorable Jacques Chamba na Moamba numéro 108 bo voter pena Yannick Kini ya Rombox ye tozali na mabele mikolo nazala na Yannick Kini ya Te na aza bo so mabele. so na silisi awa C'est que toi qui es maman quoi. nake résidence Yannick Voilà. Kini ya Rombox napesi yo Yannick, bango Yannick Kini ya Rombox OK, tu peux so ingénieur bambote Chérubin Yannick. Mayele Voilà. merci pour tout Niki Bitema suprême napesi bango ebele Francisco Makonda depuis Pays-Bas napesi bango ebele oyebi kama moto osala na yo nde tozosolola donc bato bazela kaka chemin de la gloire wata oke azwa da vol lelo Da ouais. po ake Paris donc dans quelques jours awa kaka bomona affiche ya album et puis na na abenga ngo nini na date ya album Voilà. mais sinon auti obeta deux featuring mo eza awa na Stino Lansar donc bosabonner puis Ba- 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 featuring na Samarino mpe ezobima Voilà, Héritier déjà, Watanabe avec feat Sama Samarino Baby. ouais, ouais. Voilà. Avec Samarino moto nanga Samarino napesi bango ebele featuring mpe ezobima kala te vite fait awa bosabonner massivement na ba page nyonso parce que véritas bozala concentré bozala distrait te rester concentré l'album arrive bo préparer arriver album po eza parmi ba meilleur album oyo eza meilleur album ya Héritier Watanabe aosala donc parce que véritas bopatapata te bozala pena na droiture donc Tiens. distraction Voilà. ezwa bino te balbum oyo emema bino na distraction to concentré chemin de la gloire wana pene eza Voilà, album na merci biso. beaucoup Obed. Je dis encore merci à Saint-Patrick Ponce et moi, na Général Maele. Merci beaucoup à Yannick Ninga. Yannick Kini ya Rombox Kini ya nabosani mpe Rombox. masala na Kevin Mwika azolanda Voilà. nga Kevin Mwika napesi yo bambote ebele. Voilà, je Arsène dis Miki, encore merci. napesi yo mpe bambote ebele Aya Willy Mouchen, plus 243. Merci beaucoup à Wachibas. Merci à notre accordeur Clégie Zéis Mkomboso de la presse. Merci beaucoup à BHK Djibril Biak. Merci beaucoup à Minos Boningaka Joyce Tumba, autrement dit Benzima de la presse. Hein. Nazara Kaka pour nous la bino Misala, pour nous la bino rien que la vérité. Abonnez-vous massivement na Congo Esengo Officiel TV. Vous s'abonnez vraiment dès na film. Hein. Ce que monsieur Koti, au partager, au liker, au commenter, et on descend la Musala qui est toujours le bosso. Ngana bino tukutane émission sika. Bisous, ciao. Aya te obanda bango mabe obanda bango mabe invitation lokola ardoise mais avec given ba invitation en bois neti kaka basali yango na Joseph tata mobokoli ya Yesu grand menuisier ba invitation en carton na bafololo nango jardin d'Eden invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe maison given abosani bino te atieli bino mpe promotion ngole ya pamba maison given balinga mboka boye te vous êtes trop amoureux du pays. Wow! Given! Exagéré.